partout dans le monde. Précisément à Kinshasa. Clin d'œil. Bon. Bandeko. Bandeko na ngai nazana likamuko oyo ezoko pesa ngai pasi mekombo na ngai mama Mbumbu Jeanne. Tata na ngai kombo na ikunga. Me. Nana pasi moko makasi. Nana lisolo moko na yi ko betela bino. Comme ça bo pesa na nga na yide na o nyoso yo nga na zolinga na loba. Nga na umbali na ngai tubana ka bana mikie. Na ja puberté. Wa na nga zaki pe mwana mukie. Na zako tanga na yina. Mobile nanga pe azotanga ne na ISP. Menga na tanga ki na INAS. Institut des arts et du spectacle. Loko les arts secondaires. Kasi loko ba lobi mwa si il faut que ka libala. Ba papa ba ndimi kaka na ke libala loko abiso biso tribune abiso loko la baluba. Il faut que mwana kende libala ata za mwana mukie akende kaka libala yaona ndimaka na ngai na ndimaka na kende libala pona talaka nazaka na papa na ngai papa na ngai ki soda me na ziki na mama te na kola ki mingi na ba mama mbanda eloke kenisa ki ngana libala noki noki ya ki ezaki souffrance na mwana ki soko na bali na ngai tamu susiko na kozana nga bien na souffre sote na souffre makasi siko na komi na libala na ngai pasi ye liboso na bisengo na ndimaki mobali na nga na tangwa pasi pe na tangwa bisengo na ndimaki eto fandaki ata pondu boye supa pamba tukolia na biso tukolia kaka mena nalingaki mobali na nga na model nyoso mobali nga pe alingaki ngai makike ba famille baza ko linganga ite baza ko linganga te ba mona kike nga nazaki clair clair ba mona mona yake ah mwa si yango azaka njunju njunju boye seke akoya ko matela ndeko na biso kasi ezalaki bongo te tofana mobali na nga to boti bana na biso bana na biso set ah tozayi kaka bien mobana nga ke poto asali onyusa nga kosana poto alingaki ngai na landa ina poto ekomi mukolo nga na kulanda mobali na poto na olande ne tile 15 le 10 ba refle mobana kisasa nyuso na ebika ake ezayi ka bitumba banda mobali na nga zonga poto wana twaki na kimia lisusute toteka mapango nde mapango soto fana lupango le soto decide ke le to teka lupango oyo toki epe na nani na ba commissionnaire lobi to zwa mbongo toteki mbala soko misato soko mine mesuka nango ya suka mobali ayiko teka lupango loko babengi seke kuna poto abike ya yaka oya kozwa de compte final na yo biso toko mikolo ba mindela nde batindaki me mobali na ngai akomaki moma moko akomoka na bandeko na bango bateka lupango wana basundola ngai bango bakima ngai me bana na ngai balakisaki bayako sinyale ngai kaselikaki pe bongo te
nako koma motema na ngai koma iko sala nga passe makasi batanje koma okitanga luka na mona ki situation biso to koma iko passe yeko tinda ngai nakota na na ministère combat spirituel nde baninga baba yebisa bite bitumboza na ngo il faut obonde la makasi prier sans cesse ya wana kota ki na bandi na nga kosambela kuna tangana ko komuko sambela kuna boena bendi bana nyoso biso to kote mais souffrance na kaseki nde sili souffrance nde bakamaki famille ya mobali akesi mwana biso na olangi boy na boye balinga ka batu kuna te akorye isana kipasi mais mobali ayoko kana bande kona ye pona ngana koloba isa récupération ba récupérer ye ba récupérer ki ye mobali azoko sangai ya lebio ngana ke musala tango ke musala na komi na misala mibale musala mususu wana eyebika kaye oto sala bopo oto tangisa bana ba université bana basisa ba classe bona boinga pe na ndimaki lokola mama ngabi akende ka soko longo na musala oyo akokota mususu alale njoke za o ngana zo penser te njoka nde mobali abala abota ngai abali ngai me achenga pete na musapite 35 ya mariage achenga pete na musapite abali ngai kutimie me mwasi wake kobala sika abali ye kutimie civil religieux atabino moko pe ayebi singa te kenga na bala nde to kineka ba matanga bundi na ke ko découvrir nde komoko a signaler ngai ya jane ndenge oza wana yebaka ya pierre abala na ye abota ndenga ibiso ko kiaza akoma na makampagne pa mwasi na ye wana mwasi ne ya sika famine nyuso bakoma na bakuna nga bien nzamba zo lokumu en tout cas esala ki ngai passe makasi tangu na zonga ki na ndako na signaler bana balobi makam papa ya sali yangoyo tan papa ya bi na bali po mama papa na bi mama na bi na finga ka papa afinga mama na nga na swahili ya bi suka linga beta mwana tufia ya muzala babako seka finga ka mama na ngai bana liko ba yebi ke mama afinga ka bongo pete me soko azo finga na ye na swahili wana ko uzala azo finga mwana na ye pe ezala ka nde blague ya sala ka blague mama ngana za mutoba blague na za mutoba humour do okoko zulanga mwa ba ide mususu boye me ide na ngana za kananga na ngote na ka muto akanda te bien c'est son azui kanda buyi esilaka mais o wana likambuana o mobana nga salaki voa mimi akimi na ndako tangu akimi ndako en tout cas na landaka ina musala o ukakapeneke balanda landaka mobali ne na musala ineki kosuka na landie na musala kina bisi patron na bango azelika le 8 mars abise mese pe na longolo musala tanga longolo musala ndi yesu plipir sa sikoyo akiminda kwa kuma kufanda na ye na pointe noire entre pointe noire kakati wana po okene gabon akoma kuna abenga kabiso te iloko moko te abenga ni bana te na tikala ngai moko na bundi na bana na baklasi sa sikoyo ikomi bana soko babali fami bali ya kambongo bana babali fami bali ya kambongo na tika lingai moko siko na yako na yako bela makasi tana beli makasi s'il vous plaît docteur abi mama ukome ko bela makolo ukome ko bela libumu ukome ko bela boye bano ba dépenser mingi na babo kino ba dépenser yaka leto ebisaro abi mama soko fandi boye okufa ndengo za matrice ni kita bose séparation du corps nani esali mbula boni ngali be sali 10 ans pourtant uye moko azalaki to betaki 4 ans tola kambe tumoko meto kamwa sina mbalite
tangu siko yoyi ndenga kiei siza soseta oyo naloka ikomi 11 ans mais nakoma ka kubela bela balubi na ngai en tout cas o mata o kitaifo o de coucher na mbali potango yozana mbali tangu nani sukuswana ya mbali wana omona matrice na yo ekumata soko ukanyika mutema en tout cas yeba kake ozana na risque moko makasi okomona matrice kokita ebandi ko bimamai suka zu cancer bongo siko na baluba babibo yete siko yo boyebisa nanu ngai mama na likambo ekotinga kati ya nzoto siko soko ngana tamboli kindumba siko yo bawo bainga na tamboli kindumba moma usiko ngana zana ngo moma naloba na bomi libala o to libale semi kofeli siko nde na confirmer siko ke libale zalite yango ana pasi wana na ibaki teke mkolomoko na koko vanda na koko vanda na separation na mubali na ngai selo ndenge biso to utera ki musika mais na makambo nyeso na lobby nanu nzamba zwa kalukumu nzamba zwa lukumu na kote ba prière na matiboye nini onga na salite so babi ya 7 jours na sali so babi ya 3 jours na sali so babi ya boy na sali na lobby siko fini la récréation fini la récréation ndeli kambunanga siko yango na lobby na ebisa bino nanu pe soki bandeko bana na ngape bazawana baleki pe bazawana babokilo pe bazawana bazoko yoka pengai Leo sobo kuti mama na bino ake kozwa to songolo pakala. Wana siko boko ko luba nanga ke ngande na na 40 to tata na bino ya kenda. Nda za na 40. Bo comprendre pe mon émotion Na papa nzambe pe comprendre mon émotion. Ndeli kambunga na zaki nango ya koloba ya ngoyo. Bo sunganga pina na makanisi soko makanisi nga na zoloba soko bomuni ke za mabe na continuer kaka na prière. Naluka mobalite na fanda kaka ndenge wana nzamba kosala na lingina yeba pe bopesa nanu ngape eyano nyoso na zaki nango ya koloba pona mukona lelo yango ana nakasi mukolo mususu tokoko bakaka na lisolo ango ya biso liboso tozo kende partout dans le monde précisément à Kinshasa Clin d'œil.